Mbote na tata, mbote na mama, mbote na ndeko mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika nzambe apambola yo, apambola pengai ndeko na ngai. Soki ngai na bino tomona ni susu na mokolo ya lelo oyo ezali kaka mawa na nzambe, ngolu na nzambe. Poete mingi tozalaki na bango lobi ndeko na nga basusu esi bakundi bango bakufi deja. Ba misusu bazana ba morgi na tango oyo. Ba misusu peut-être bazali ko bundana na banyama na zamba bali ko lia bango. Ba misusu bazana ba hôpitaux bazali ko bela makasi. Kasi ngai na yo nzambe abateli biso esengeli tozongisa matondi lokumu pe masanzoli epa ya Yawe oyakelaki likolo pe na se. Pe tosenga mawa na nzambe ebatela pe ebikisa bato wana bazali ko bela to oyo bazali na ba mikakatono ya ndenge na ndenge to oyo pe bazali ko bundana na banyama na zamba. Nzambe abikisa bango. Ndeko na ngai nzambe alamusi biso yango na ngai na lobi esengeli to kabola verset biblique oyo ngai na bino ekozala malamu mingi. Poete tango na bomoi eleki na motu ya ndeko na ngai. Mbote na bandeko nyonso bazomi na Afrique, na Amerike, na Asie, pe na Oceanie, pe na Europe. Nzambe apambola bino, apambola pengai, abakisela biso oyo ezangi kati na biso. Na maye nyonso oyo tokoyoka ndeko na ngai, esika oyo okomona na lobite omona ba pasteur, omona ba evangeliste, bako lembola yango malamu, bako expliquer yo yango malamu ekozala malamu mingi. Ndeko na ngai na bino tokotanga na mukanda ya Psaume 90 12. Kuna balobi boye. Enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Lakisa biso kotanga malamu mikolo ya bomoi na biso. Poete tokoma na mitema ya bwania. Ndeko na ngai Psaume oyo 90:12. Mutu oyo aponami lokola auteur ya Psaume oyo ezali Moïse. Esengeli boyeba bana ya Israel basala bamonaki pasi mingi na kati na desert oyo basalaki 40 ans. Ndeko na ngai ezalaki masekite mingi kati na bango bakufaki. Okomona mutu bozana yeboye ozomona zoko kata motema mutu azalaki na makasi me akufi lokola nyama. Ezalaki nginda ezalaki pasi mingi. Meme kutu ye moko Moïse pe akufaki na age ya 120 ans. Eske mutuna ezoko pesa mangai na yo tokokoma na 120 ans? Ndeko na ngai tala ndenge batu bazoko kufa mokolo nyonso ezali kopesa biso pasi pe ezali kopesa mawa. Na yango mutuna mutu esengeli omipesa mutuna. Yango nalobaka toujours nzambe azali grand professeur. Pona nini? Batu ebele tomona na ba classe bazalaki mayele basikisa même ba université. Tomona peut-être bachela bango 10 sur 10. Mengai na koloba ekozala malamu mingi mbele bazwaki 9 sur 10. Pourquoi? Jusque là ezana question moko boye oyo ngai na yo tozwana note. Question ezali nini? Mutu ayebi ko calculer ba jour nyonso oyo ya leki nango na bomoi na ye oyo. Par exemple lelo oyo mutu akozala na 40 ans azoyi ba déjà le passé na ye ako déterminer ngo kitoko. Mais sikoyo mikolo oyo etikalaka ya bomoi ya mutu ayebaka yango te. Pourquoi? Mutu azo tatone nanu peut-être na tikala na 2 jours, peut-être na kobeta susu 2 ans, peut-être. Donc question wana ezana no azo ko tatone wana sikoza question ya yeme nzambe mutu ayibi réponse wana yango na mutu kaka zana 10 sur 10 eza nzambe. Ngai na yo tokobunda na tokokoma na 9 sur 10 mais 10 sur 10 ndeko na ngai na ndimi yango te. Ndeko na ngai eloko moko ezali motu ya awa ngai na yo esengeli to yeba. Il faut koyeba esengeli to pusa na liboso ya nzambe to tuna ye to senga epa na ye alakisa biso ndenge nini tokoki ko konte mikolo na biso ya bomoi ekozala malamu mingi. Poete vi oyo biso tozana ngo ndeko nanga ezokende na lombangu mingi.
okomona mutu mususu bozalaki na ye lobi esi akufi sikoyo yo na ngai esengeli to mituna ndenge nini mutu na mutu azali ko utiliser vie na ye po ete tango tozomona nanu soleil ezali kobima ndeko na ngai tozala na souffle de vie ezali pona nini nzambe nde alingi yango ndeko na ngai tango ozala na souffle de vie tango yango yo yeba kokalikile ngonga na yo yango wana esengeli tozongisaka matondi epai ya nzambe pona souffle oyo aza kopesa biso mokolo moko te esi alobi na yo ke futa mbongo o facture yango oyo pona nini le temps eza très important na bomoi ya moto yango wana ndeko na ngai ekozala malamu mingi to se préoccuper nanu na ba devoir ya nzambe mais eloko tomonaka mutu azowela nanu ba devoir oya ye or eloko eza nanu mutuya eza devoir ya nzambe parce que oyo ya mutu aza kowela nanu esengeli ayeba eza nango éphémère eza pona tango ya mokie mais oyo ya nzambe ezali pona bomoi ya seko na seko papa mama kolinga te nanu oloba oyo soki nakomi mpaka bongo na kosalela nzambe esengeli osala deja bilan ya vie na yo esengeli ngai na yo totiaka nanu nzambe liboso na makambo na biso nyonso ekozala malamu mingi tia nzambe agide vie na yo agide vie na ngai totia nanu nzambe liboso ndeko na ngai le reste eya après parce que nzambe azali centre pe azali clé ya bomoi na yo azali fongola ya bomoi ya yo pe na ngai ndeko na ngai tokanisa malamu tolinga te lobi ezala trop tard na bomoi na biso après tokokanisa ndenge nini ozotambusa bomoi na yo tokeba na baconseiller ya mabe nzambe na suka akopesa mutu na mutu resultat na ye ndeko na ngai soki te ozotangisa tambusa bomoi na yo na ndenge na yo ndeko na ngai un jour okoregrete ndeko na ngai mutu na mutu esengeli amituna nano est-ce que nako vivre combien de temps ou combien d'années na mokili oyo po ete ezali mutuya vie ya mutu ndeko na ngai toyo moko mutu oza no fragile mutu aza fragile ndeko na ngai tango ozokumba par exemple carton ya bavere yebaka esika nini ozokende koniata lokolo na yo parce que soko keniata poso ya etabe yebaka ekokweya ekopanzana eza pendengo na bomo ya mutu nzoto na biso oyo eza nango poussière yango mutu makambo nyonso balobaka na ye tango mosusu atiaka ngo na mutu te bakolobane par exemple keba na liboso kuna bamini eza kuna bamini mais azokotambola ngulu akokende koniata bamini wana eko exploser mutu akufi or soki mutu atambolaka na nzambe atiaka nzambe liboso place nzambe azotia lokolo na ye yo potie wana tango kolongola yo potie lokolo na yo ndeko na ngai moye okoniata mini wana ekozala te me bato lelo oyo biso bato tozokokufa loko baniama mpona nini tozali koyoka te esengeli totambola na prudence totambola na sagesse ndeko na ngai mpona nini mokili oyo toza nango ndeko na ngai toza bapaya mutu ayebi ko calculer ba mikolo na yete ayebi ke na sa déjà exemple 40 ans 43 ans 60 ans mais mikolo oye e atikal nango azoyeba na yete compteur na ye par exemple nzamba tchaki ngona 60 to tchaki ngona 63 ans etikali parfois 3 jours ou bien 1 jour ou bien etikali 10 jours ayebi na yete asa ko tambola ngulu orke na ba mikolo nyos oyo tambusa kibo moyina yo bien te mondambo mikolo oyo etikali ndeko na ngai yeba ko batela ngo to yeba ko tambola na ko banga nzambe ndeko na ngai soki totangi na Ecclésiaste 9:12 kuna balobi l'homme ne connaît pas non plus son air pareil aux poissons qui sont pris au filet fatal et aux oiseaux qui sont pris au piège comme eux les fils de l'homme sont enlacés au temps du malheur lorsqu'ils tombent sur eux tout à coup. Moto moko te ayebi tango nini ngonga na ye ekokoka ndenge bambisi bakangamaka na moniama to ndenge baniama bakangamaka na bamotambo ndenge wana pe bato bakangamaka na mitambo ya pasi oyo ekwelaka bango na mbalakata ndeko na ngai ezali pasi na mokili oyo mutu azokende ngulu
azoyeba na ye teke ayebi teke akokende kozoma na file ndenga tomonaka bandeke bakende kokangama na file ngulu. Or esengeli ozala na mayele tosenga mayele pa ya nzambe ya kokonte mikolo na biso. Soko tangi meme na Marc 13:31 kuna bazoloba le ciel et la terre passeront mais mes paroles ne passeront point. Ndeko na ngai likolo na se ekoleka mais maloba na ngai ekoleka te. Ndeko na ngai yango wana to profiter nanu osala devoir ya nzambe to landa nanu maloba ya nzambe le reste wana ekoya nango sima. Wana oyo tozomona ngai na yo tozowela kolia komela kolata kotambola ba mituka ya shere kotambola na ba bisika ndenge kowela kotonga banda kwa ndenge na ndenge ezali nango mabete ezali malamu. Kasi ndeko na ngai wapi esika otieli loba na nzambe ekozala malamu mingi totambola elongo na nzambe oyo tosenga bwanya toyeba kokalikile mikolo na biso na mokili oyo. Okomona jeune garçon azoloba na mobange yoku tukala mingi te okufa na yo okomi mpaka ngana zana no jeune ndeko nanga ozali komikosa ba jeune bonisi bakufi kutu pafo bazokufa koleka ba mpaka lelo oyo mutu azokanisa ye azali mukolo ye akokufa noki peut-être yoku toza jeune mutu kokufa lobi pafa ngai na yo tokufa lelo belobi eza lokola ba joueur na kati ya terrain oyo akozwa rouge yebani te soko niati muninga okozwa carte rouge tango nzamba zopeso ba jaune ndeko na ngai ozotambusa bomoi na yo na masumu ezali malamu te. Masumu ekumbaka mutu na liwa tango ya bomoi eleki na mutuya na tango oyo totikali nango ndeko na ngai esengeli moko na moko conscience na ye esala kenati nzamba zala nanu priorité na ngai ba makambo mususu ekoya sima. Pona nini mukolo oyo mutu akufaka ndeko na ngai ayebaka te. Est-ce que okukufela na mai? Est-ce que okukufela na hotel? Est-ce que okukufela na zando? Est-ce que okukufela na bureau? Est-ce que okukufa na nzela bakoniato okusala accident? Nyonso wana ndeko na ngai esengeli to mituna ka yango. Est-ce que nakukufela na kati ya ndako? Est-ce que nakolala kabo na pongi na kei? Boni tomona kika azalaki na santé bien akika kolala boye bana ba kuningisa boye papa zola mukasote mama zola mukasote ndeko na ngai tango ya bomoi eleki na mutuya na nyonso oyo ngai ndeko na bino papi mavuzi na France na Paris na sokoloba na bino bisika nyonso oyo bomoni ke nazangisi ko loba likambo wana ndeko na ngai na lombango nyonso mona pasteur mona évangéliste akote ya yo malamu akolimbola yo point oyo malamu. Tout homme est faillible ndeko na ngai ezana musika musupafa na salimo erreur mona basali na nzambe yo oyo oyambina no Yesu Masia te ndeko na ngai naza ko bondela yo na fukami eza pona kolia te komela te kolata te kende ba église ezali ebele ndeko na ngai basali na nzambe baza koteya bazali ko belela butu moyi bokende bolanda mateya bozala baptiser na kombo na Yesu Masia po ete mokolo wana tomona nkembo na nzambe ndeko na ngai nyonso ya mokili ekoleka mutu yekola kokonte ba mikolo na yo ekozala malamu mingi. Papa mama yo papa yebisa na mama mama yebisa na papa yekola kokonte mikolo na yo na mokili oyo kowela kaka te ba fete komela kolia nazwi bati makambo nini baloyenge ndeko na ngai nzinzi akoyaka na vera masanga likola loyenge meme tango aliaki makala lolemo na ye eyindaki mokolo wana te ndeko na ngai tola na nzela ya nzambe po tobikisama nzamba azala nanu priorité na biso makambo susu eya sima ndeko na ngai tozali bana na nzambe tobanga nzambe oyo ndeko na ngai Moïse asalaki 120 ans est-ce que ngai na yo tokokoka 120 ans wana tala ndenge bato tozokokufa lokwa banyama basoso ndeko na ngai tobongola mitema na biso Yesu Masia aza na posa na biso yamba nzambe oyo mto yamena te siko zali papa fuka mabondela senga mawana nzambe pona libota na yo pona yo moko nzamba pambola bino na nyonso otoyoki ezalaki ya bino ndeko papi mavuzi na France na Paris na émission ndingambo te 1 nyonso ona lobina ona lobite nzamba pambola bino ndeko na ngai bosa bone bocha ba j'aime na bino ekozala malamu mingi bye bye.